opinion, une émission qui vous édifie, une émission qui répond à vos questions, mesdames et messieurs, nos très chers, aimables internautes. Bienvenue à tous. Mokolo Malelo, to kozane 5 mois pour partager plateau na biso na maître Blanchard Mongomba et le monde est kobeta masolo ebele sur actualité ya pays. Tu bien faire caméra après procès na premier procès na to comme campé ko échanger na maître Blanchard. Qu'est-ce qu'il a compris ou bien à koki ko talisa ba population nini par rapport à procès wana to kolobela matali affaire l'évêque Pascal Mukuna contre la famille Kabila, to kolobela pe matali Covid, évolution nango ezako évoluer ndenge nini et le mona maître Blanchard Mongomba o tout ça na 5 mois ya koyambela bino lelo na plateau. Bonjour maître Blanchard. Bonjour Deco. Bonne santé maître. Ouais, santé ça va. Dengue omoni tuzali malamu. C'est vrai que tuzali na période ya coronavirus. Oui. Tu éviter mpepe ndenge ezali kotambola donc yango omoni to profiter na occasion awa pour na ensenga na bande konyo surtout bae bana komi protéger respecter ba mesures barrières bien donc voilà l'autre osenga yango na en présent tuzali tozobunda mpona kotala ndenge nini mboka ezotambola atako bacondition nyonso to eza malamu te po ete to se sentir à l'aise mais du moins nzambe azobatela biso Lamuka non Lamuka très en forme oyebi Lamuka ezali lingomba au peuple congolais azotie la motema oui lingomba au peuple congolais apesi mokumba ya koyeba kotambola na oyo ezali ba problème na ye biso nde Lamuka tozali porte étendard ya oyo ezali bitumba ya peuple congolais yango wana tant que peuple na biso azali tant que peuple azali kokoba bitumba biso oui kokoba pe kozala malamu donc yango moni na mokuse na koloba ete lingomba Lamuka tozali na kimia. Ça va maître Blanchard, toi entamer directement j'ai na biso ya lelo affaire Vital Kamerhe lelo tolandaki procès tolandaki yango biso nyonso tozalaki na chance parce que ezalaki télévisé mutu na mutu akomprenaki quelque chose façon nini procès wana ndenge nini elekaki kasi maître par rapport na bino bien yo étant qu'avocat ko analyser yango comment procès wana. Bon, procès wana na ko analyser yango na ba angle mibale. Oui, ya liboso eza par rapport ya déroulement ya justice ya appareil wana ndenge fonctionner to ko loba ete makambo kino sika wa to moni ekendeki bien parce que moni na début ezalaki nango audience oyo esengelaki kozwa na ino ba identité ya bato oyo bazali ba accusé esengelaki ministère public ayeba na ko présenter ba fait ndenge ye asilai na kosala instruction na ye na étape oyo babengaka pré-juridictionnel pe accusé Kamerhe bayaki accusé Ndeko Jamal ba se présentaki donc na début tokoki koloba ete makambo nyonso to elekaki kimia et surtout esengeli konote eloko moko ya motuya ezali oyo babengi réquisitoire introductif ya officier ya ministère public. Expliquez la population. Réquisitoire introductif ezali nini omoni parquet oui ezaki représenté na magistrat oyo atelemaka wana babengaki magistrat debout ye moto aye kofunda likambo devant bazuzi oyo bafandaki ntango azwi maloba na ye mpona kointroduire affaire wana koexplike ndenge ezalaki alobaki eloko moko ya motuya oyo peuple congolais esengeli bamema babomba yango na motema alobi procès oyo efongwami na mbela ya peuple congolais eloko ya motuya oyo nga na retinaki na ino epai ya ndeko wana ezali wana donc procès efongwami na mbela ya peuple congolais parce que moni bandeko lelo oyo nga nazotala bandeko mingi bazi non moni lelo procès esalami ezolakisaki état de droit awa il faut koyebisa bato ete état de droit comme projet de société oyo ya bandeko na biso ya IDPS pe ndeko Chilombo eza yango te nde moto ememi procès oyo ya Kamerhe ezali justement ndenge na lobi wana pression oyo peuple congolais atie sur misolo par rapport ya misolo na ye ndenge ezali dilapidé ndenge eliami omonaki po ete makambo ya so de mouton oyo efongwama il a fallu peuple akende kopanza
manzanza oyo batia na chango kuna po peuple a comprendre ete basanza eleka déjà tokomi na basanza sambo tozomona eloko te yango omoni maître manzanza wana naza ko se rappeler na sortie médiatique ya bourgmestre Njili oyo aprécisaki ke manzanza wana eza population ya Njili te kasi eza mopepe ya mvula nde epanzaki manzanza wana maître. Bourgmestre wana azali na droit na ye ya koloba oyo azali oyo akoki koloba mais biso olandi ndenge nalobi procureur a reconnaître yango toyebi ete ezali pression ya peuple ti omonaki ndeko Tshilombo na bato tu batambola na baso de mouton nyonso bakende kolobaloba ezalaki parce que peuple azotala misolo na nga bolobaki 3 mois mais 3 mois ekoki te misolo yango esali nini ekei wapi eza pression ya peuple parce que d'abord non yango nalobi makambo oyo faut pas komema ngo na projet de société ya ndeko Tshilombo oyo état de droit na le peuple d'abord parce que le peuple d'abord au monde na bandeko na 10e rue kino na moyi ya lelo bazokanga maboko bazotambola toujours na ba dossier solution ezalité état de droit to mona imambo ya 15 millions kino na moyi ya lelo solution nango ezwami te eza na justice maître non lelo oyo makambo ya justice oyo to moni ndeko Kamere baza osambisa ezali pona ba maison préfabriquée mais baso de mouton balobaki 3 mois kino na moyi ya lelo tokuzokende déjà mbula mobimba solution ezali te makambo oyo ya ba 15 millions kino na moyi ya lelo makambo ya 200 millions kino na moyi ya lelo ezotalisa solo ete peuple na biso esengeli to féliciter to encourager ete peuple akoli na politique na lolenge ya kotala makambo yango omoni lelo oyo makambo ezali kozwa évolution mosusu ezozwa vitesse mosusu pe na angle mosusu ezali na miso ya politique nazotala prévenu ndeko Kamere lolenge à se présenter devant ba juge oui ezali lolenge moko ya malamu oyo biso tozali komona ete manière na ye ya ko se présenter devant bazuzi wana et ko sunga solo ete peuple congolais ayeba bosolo na lolenge misolo na ye mi panzani na lolenge misolo na ye misili koliama parce que omoni tango bazoloba lelo oyo ndeko Kamere ndeko Jamal wana tout ça mais biso peuple toyebi ete misolo oyo ebima pona misala ya 100 jours ezali misolo ebele pe na ndenge ya bomoto na ndenge ya solo ezali pasi ete moto se moko nde ayeba na kolia misolo wana yango omoni ntango ndeko Kamere alobi tozalaki ba superviseur libwa bino bobengaka yango 9 bino bato ya lopoto biso na lingala tolobaka libwa donc alobi bazalaki libwa pe atangi bakombo na bango alobi tosukaki pe wana te tozalaki na coordonnateur moto azalaki kokamba biso ye wana Nicolas Kazadi azali moto ya IDPS alobi chaîne de dépenses po ete misolo ebima ekendaka eutaka na budget ekei na finance pe ekei na banque centrale mais ya kokamwa ezali ya komona bobele se ndeko Kamere ye moko lokola misolo yango soki eza esolo bazuzi bakonfirme ete eliamaki lokola eliamaki bobese na ye moko ndeko Kamere ntango tozolanda bandeko ya UNC tocomprendre ete na le 25 oyo ezali koya bakombo ebele kobima pe tokosenga bazuzi lokola balakisi deja ete bazali bazuzi oyo bazali na expérience mosala na bango bazali kosala yango na ndenge esengeli na banza ete peuple azali na nsima peuple azali kotala lolenge mambo wana ezokende esengeli bayebanso baintervenaki na misala wana ya 100 jours oyo mwa kaniaka ekotaki na libenga na ye esengeli aya koyanola na mituna ya bazuzi mpo ete peuple congolais kolo misolo amona misolo na ye esalaki mosala nini epai oyo elekaki ayeba elekaki mpo na likambo nini ekosala malamu mingi na banza ete mai mazali koleka wana jusque là biso na lingomba lamuka tozali très prudent parce que ndenge olobi wana procès politique jusque là impression mosusu ezokende lokola ezali pe mwa politique mais ce qui est vrai ezali ete misolo ya peuple eliami mais ntango misolo eliami esengeli kolanda bayebanso baliaki mwa kaniaka wana mpo ete bayeba na kozongisa misolo ya peuple mais soki basusu basimbami te et que kaka kombo ya Kamere moto azokende ye moko wana tokomona ngo pe lokola mwa mbilinga moko ezobangisa osango apparemment non parce que d'abord ya motuya ezali ya koyeba solo ete bazali kokamba lelo contre volonté ya peuple congolais ndeko na ngai
bazali bato oyo peu importe issue ya procès wana ndenge balobaka na lopoto batalisi déjà ete bazali bato oyo na mbula moko tala ndenge basakani na misolo ya peuple congolais. Donc bazali bato oyo bazali ko mériter confiance ya peuple te pamba te na mwa confiance oyo bango bamipesi bango moko na makasi tala lolenge basakani na misolo ya peuple. Pe soki basilisi mbula mitano soki basilisi mbula mitano na banza ete mboka oyo tokomona lisusu ata lokasa moko te ya misolo manso ekokota na mabenga na bango pe tokomona ata mosala moko te yango ezosalema maître parce que na début année le président de la République a annoncé qu'il a baptisé qui année de l'action. Tant okomona ba procès boye ba arrestation boye ba interpellation ba invitation ekoki ko mettre quand même te la muka l'aise maître. Non. Naebisaki yo awa ete soki action moko ezali bobele action ya komona ete dollar ici na okoma na 1900 action ya mibale soki tolobi totala yango ezali mondial maître dollar wana monde eza frappé maître omoni esika libunga ezali yango pe côté mosusu nga nazoloba bote omoni bandeko oyo bazali na maele mabe oui oyebi mpona nini lelo oyo na bino ba journaliste na bayi politique bakomi komema biso na tendance neti kaka ke tomi focaliser bobele se na makambo ya procès tobosa na mabumu na biso. Vrai problème ya peuple problème eza déjà na justice oyo ya baso de mouton esengeli tolanda justice ndenge ezokende mais débat politique na minute esengeli bayebisa biso coronavirus eye kobakisa crise mais biso toyebi ete tozalaki déjà na crise avant biso bayila muka tolobaki ete misolo o bango ba prévoir ki ko mobiliser pour na budget na bango ya 11 milliards ezalaki lokuta balinga ko ko mobiliser yango te lelo balingi ko profiter na sima ya corona pour na koloba ete non corona nde moto eye yango tozoko ko mobiliser misolo te non donc biso lokola tozaka toujours liso ya peuple tosi to belelaka lelo yo e rattraper nde bango biso ekokamwisa biso te po toyebi ete Congo ezali lokola moto oyo asi azalaka na maladi kala ntango opesiaki mwa mbangu moke azwi pema moke akwei bolobi ete non akwei mpo opesaki ye mbangu te akwei mpo asi azala maladi mais yo ntango osalaki sembla ya kobosana maladi na ye nde omoni eye komema ye na situation donc lelo problème toza na yango eza te ke corona moto eye kosala yango problème toza na yango eza ete ekolo Congo toza déjà na faillite uta bambula eleka mpe bandeko oyo baye lelo contre volonté à peuple congolais lokola nzebi ya bokambi bazali na yango te yango omoni batikala kosala diagnostic te mpona koyeba ete maladi yango ezali motu ya nini esengeli to traiter yango lolenge nini po ete to faire face na basituation oyo merci beaucoup toza na kolikia te procès ya Vital Kamerhe ekozala vraiment tracé sans parti pris toyebi ke akoki kozala pe ye moko te akoki korépondre face ya misolo ebele bongo ebungi kolia yango ye moko wana ekoki kozala lokuta tobela makambo maître ya mwana mboka l'évêque Pascal Mukuna. D'abord la Muka ezo croire na combat avec Pascal Mukuna. Non ben Mukuna azali moto lokola congolais nyonso tout oui Mukuna azali na ba conviction oyo yaye o biso tozali kotosa yango. Mais la Muka, ce qui Nathalie Mboka, Adolphe Mozito, les coordonnateurs, oui. Nathalie, le président légitimement élu, Mboka Martin Fayoulou, Nathalie Ndeko Bemba, Nathalie Ndeko Katumbi, Peuye Otangela, Nakombo Ndeko Mokuna, Nathalie Komona Lokola, moi distraction, Ezali Nakati. Tangi Matungulu, te, faut Matungulu, agenda na FMI même. Ndeko Matungulu, Azali Congolais, Lokola, Bayi, Écolonion surtout. Toza ko respecter position na bango, toza ko respecter ba choix na bango. Merci. Mais ba oyo totangi ezali ba oyo peuple azo reconnaître. Ezali ba oyo peuple apesi mokumba ya ko tambola na elongo pona ko bunda bitumba oyo ezali ya ye peuple. Oui. Nzoka ndende ko Mukuna. Mae azali ko loba pona Kabila. Na banza ete ezali makambo oyo biso na lamuka toloba pe eloba makatango nyonso. Ça combat esikate. Mais esika oyo ndeko Mukuna tokoki kotambola na ye lokolo moko te ezali tango ye azali kondima ndeko Chilombo pe azali kowanga na Kabila esika tozomona ete ndeko Mukuna azali na mwa likambo moke wana pamba te lelo oyo soki totali mapona milolenge esalama ezali nde ndeko Kabila moto lelo azali na essentiel ya pouvoir na mboka na biso pe lelo oyo po ete azonga esika na ebonga oyo azongi wana ndenge yo yebi ete peuple congolais
tango azalaki ko se préparer pour okende ba élection le 30 décembre 2018 alobaki ete Kabila na système na bato na ebanso singeli baleka mais lelo moto apesi bango souffle ezali ndende ko Tshilombo yango lelo tango yo ozoya obundisa Kabila po wanga na Tshilombo ezali kozanga koyeba fonctionnement ya makambo ndenge ezali kotambola donc lelo yo Tshilombo na Kabila bazali lokola mayo ya chaîne ya vélo ndenge etambola donc tango ezoleka bazotambola esi soki obendi oyo oyo asima mpe koya donc yango omoni lelo tango mukuna ameki kobeta likofi epai ya Kabila akutani na moto aye koprotege wana ezali ndende ko Tshilombo donc lelo tango azali na kati na kasho kuna est-ce que omoni bato ya cash baleka mpona balobaki non bakangi mukuna mabe asali likambo te moto moko alobi eloko te parce que bayebi ete moto oyo azali koprotege moto oyo apesi Kabila santé politique ezali ndende ko Tshilombo pe moto apesi Tshilombo oyo azali na yango lelo ezali nde Kabila donc bango ezali ndenge balobaka na lopoto blanc bonnet blanc blanc bonnet donc bazali esika moko yo jamais okoki kosatake na moko po tika mosusu yango omoni biso tokoki kotambola na nzela oyo ya mukuna wana te biso bitumba oyo tozali na yango ezali bitumba ya kolakisa peuple na biso ete vrai combat oyo tozali na yango lelo ezali ya illégitimité ya baye bazali kokamba biso vrai combat tozali na yango lelo ezali ya incompétence ya baye bazali kokamba lelo contre volonté ya peuple wana parce que soki bazalaki ne fiske ata na compétence peuple alingaki koloba ata makambo ya légitimité na régler yango malembe mais lokola nazolia mwa malamu nayeba quand même kota ndenge mais lelo oyo soki peuple atali déjà bato baza na problème ya illégitimité bayiba bokonzi ya peuple en plus de ça baye kobakisa na liwa tozali kolia malamu te esengeli kokoba bitumba wana yango ntango omoni bato lokola mukuna bazoya na badiscours wana ezali na yango malamu mais tant que ye azo reconnaître ndeko Tshilombo mpe azobanza ete asengeli areconnaître Kabila te biso tolobi azoyeba ma ezali kosala te du esengeli kotika ye na nzela na ye biso tozosala oyo ezali nzela ya biso na peuple elongo maître constat eza que l'évêque Mukuna a dénoncé akei na parquet prison Makala touti kolanda dernièrement Ibrahim Kabila aleki a dénoncé akei na parquet libéré l'évêque Mukuna ti lelo azala na parquet azala na prison Makala mais kasi ndeko Ibrahim Kabila akoti toyebi te bamisusu bazobaki coup de fil ya président de la République nde esaliki abima intervention na ye yo omoni yango ndeni maître nakosala o révélation moke stratégie ya bato wana Kabila na Tshilombo ezali ya kosuka na Mukuna na bato wana te bazokanga bato oyo ya bango parce que objectif na yango ezali baviser Losha Mungomba baviser Prince Epenge Steve Kivwata Nikoma donc objectif na bango ezali ba communicateur ya lamuka mais maître Boussaye le côté ba reviser bino ndenge ndeko na ngai nazali moi politique na yebi lolenge makambo ezali koleka tozali komona bango epai bazali koluka kokoma mais biso tolobi boye tant que peuple na biso akozonga na badroit na yete moto akokangisa bayila muka monoko azali te parce que lelo oyo bandeko babanzaka ete soki oye na nzela ya kotrake bato na nzela ya koloba ete ezali justice ezali état de droit nde wana ozwi solution non solution ezali epai ya peuple parce que peuple nde moto asalaka justice esalamaka na kombo ya peuple omona soki lelo peuple amoni ete ozali kotambola nzela mabe peuple wana oyo asali ete bapouvoir wana esalama peuple wana moto akozala moto ya liboso mpona kosanctionne bino yango nakozonga na motu nano mpona koloba ete mayemanso mazali koleka wana biso banso toyebi ete ndeko Mukuna aleka na etandoki alobi ete ye ntango aza koloba makambo ya Kabila babenga ye na kati ya présidence esika ndeko Tshilombo asalaka babengi ye mpona koyebisa ete esengeli otika kotanga kombo ya Kabila babenda ye matoi bagangela ye pamba te azotanga kombo ya Kabila pe lelo oyo ntango ase retrouve na kati na Makala nga na banza ete ezali likambo ekoki kokamwisa bino te parce que eyebangaki solo ete ekosuka bongo pamba te ntango babengaki ye na présidence balingaki bayebisa ete kosimba Kabila te yo mona te ndeko Tshilombo ye moko awuti mikili ya poto bandeko ya 10e rue babimi balobi libala esengeli ekufa ndeko Tshilombo akemela champagne alobi nga na Kabila libala seko na seko eza mpona kotalisa solo eza coalition constitution de pesi bango mitindo wana basangana maître
Constitution. Ba violer mi be côté mais. Constitution ezali na kombo ya moto kuna tende kuna ngai. Constitution ezali mobeko au peuple congolais apona. Respecter mi be. Constitution ezali oyo nzela au peuple a tracé. Mais même peuple wana alobi ete système oyo ya Kabila tomoni ete enyokoli biso. Système oyo ya Kabila mbula zomi na mwambe tokufi nzala. Lelo moni bato bazokufa na corona ezo surprendre bato. Mais tango tokufaka na nzala awa pona kozanga mwa fufu, pona kozanga mwa chloroquine, mwa aspirine ya muke po moto akaki moto pasi pamba te makanisi eleke bela ebita na malaria na ndako. Malaria pezo goma. Etungisaka moto moko te. Mais lelo po ezali corona ba ebi ete misolo ekouta na mikili ebele tala ndenge bazali kotelema bazali kobela. Eza pona kolobani, eza pona koloba solo ete peuple congolais andimaki ko faire partir système ya Kabila. Pamba te système wana ebomi biso utambula zomi na mwambo. Sikoyo yonde kotilo mboyo lobi ete peuple moto apesi yo bokambi, peuple moto apesi yo confiance. Mais contradiction ça met comment peuple akoki kopesa yo bokambi, peuple akoki kopesa yo confiance au même moment peuple wana oya boya ki système Kabila aya asangisa yo lisusu na bango pourtant ebi ete bango moto système wana moto ebomi na nzala, système wana moto ebomi na passe. Yango ezali pona kotalisa solo ete ezali constitution te moto esangisi bango. Ezali nde deal na bango ndenge balobaka na molili basali mokanda po ete bakutana bafanda bakamba contre volonté à peuple congolais po bayebi ete vérité réalité ezali ete peuple apesaki bango bokambi te, peuple apesaki bango ni majorité présidentielle ni majorité parlementaire po ete bayeba na kokamba ya kolo. Pour conclure makambo ya mwana mboka l'évêque Pascal Mukuna maître alobi qui a précisé na bandera malobi ki lamuka ezo croire na combat na ete. Donc c'est un peu ça. Mais kasi totiki pe ça toujours confiance dans la justice hein. Justice a mekampe ko ça na état de droit. Oui, état de droit ya ngolo. Mais kasi toujours zelape ba résultat état de droit. Et ça la mise en scène mais ça la résultat vrai. Merci beaucoup. Boza et belé bozo la nabiso vraiment na pesi bino mbote bozo sala ba sun awa bozo la nabiso de partout depuis la France, na Belgique, na Allemagne, bozo la nabiso na RDC, oui, bozo la nabiso na Angola, na Brazzaville, bozo belé bolanda ka biso bo signalaka biso pe to signaler que tozo yamba ba message na biso à travers émission na biso point de vue sur actualité. Maître to beta lisolo ya Covid. Covid lelo toza na plus de 1000 cas. Plus de 1000 cas, bah guéri, tout ça qui record, tout ça record. La journée, mais encore plus de 50 guéris. Quand même, il faut qu'on mette là-bas. On m'a beaucoup mettre. Non, il y a l'Ibosso et Sengeli total, ça solo été gestion, il y a pandémie ou il y a coronavirus, ils allaient échec. Et pas il y a Bandeko, Bazaliko Kamba, en tout cas, campagne Wana, pour Namakambo, il n'y a pas mbatté. Tokokaki jamais ko koma na bakalo ko la ba 1000 ndenge tuzali ko. Mais il faut préciser échec na équipe à riposte, il y a docteur Mouyembe ou bien échec na gouvernement à travers le ministre de santé était mais bango banso. Okolongola mo côté politique mosusu. C'est vrai que le docteur Mouyembe azali na compétence na ye azali na boania na ye, mais le problème ezali politique ce que ezali malamu te. Oh, nous sommes kolanda na simangune kozala mabe ndeko Mouyembe asengaki 135 millions amekaki pour répartir selon ba rubrique logistique sur le plan sanitaire ba produits esengele ko somba tout ça kino na moya lelo basi ba pesi misolo boni plus de 3 millions asengaki 135 millions vous payez plus de 3 millions oui ils allaient même pas 30% ya misolo oh ya zaki na ngo beso ils ont tali ça solo été échec et bandinde wana ce que tali communication na bango libungu tulu donc lelo oyo peut-être bandeko basusu oyo bazali trop spirituel balobaka ete nzambe azalaka congolais yango moni azako intervenir pour ete bakawana ekoma parce que soki pandémie wana ekotaki ndenge tomoni yango na Italie ndenge tomoni na Espagne ndenge tomoni na France ndeko na ngai tolingaki tozwa baka lokola na ba États-Unis wana oyo que par jour mona ba 100 000 cas de contamination par jour, tout le monde attend 20 000, 30 000 décès. Oui. Parce que les lots, ceux qui ont tali le lingue basali ko gérer situation wana. Au tali, ni solo ndenge ndeko uti ko le docteur Mouyembe a sengi. Voilà. Au moment a été tozali penza ko
tâtonner, tozali ko meka, tozali ko kende pe lelo tant to comme on a 1000 et quelques kawana, ils allaient justement résultat, il y a inefficacité, il y a stratégie, il y a système au bango bâti en place, il y a un moni na mukuse na lobaki wa été, ils allaient échec total na bazali ko kamba pandémie. Est-ce que yo qui sangote été bakomi ko pesa misolo ko somba na bibembe ya ko somba? Mais sans maître, mais est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Mais wana yo lokolo zali mopanzi sango zali journaliste investigation sengele okita na nzela okende ko investiguer mais ngai lokola population précision solo été to moni ba image parce que biso batindela ka biso ba image bazola kisabiso esika ndeko akufi na yena nzala po aliaki malamu te bayeba bizwa misolo oyo biso tokomisi yango corona ezomona na partout donc ezotalisa solo ete bandeko bazali na nzebi ya bokambi ekolo te parce que sengeli koyeba eloko oyo ekoki kokoma parce que pandémie c'est vrai moto moko asuetaki yango te moto moko akanaki yango te mais bato oyo bakambaka na lolenge ya solo ya bwani bazali na nzebi ya bokambi ndenge ba gouverner c'est prévoir ba prévoir yaka makambo manso tu ndeko na ngai bango lelo mo ndenge tozokende wana tikala kokanisa te toyebi te na programme même oyo ndeko wana ndeko Chilombo makambo ya santé nini nde ezalaki prévu na kati parce que ozomona ete tozokende na tâtonnement sur tâtonnement ezotalisa solo ete bandeko oyo non seulement bazali na illégitimité bazali na problème ya confiance ya peuple mais bazali lisusu na oyo tozali kobenga incompétence na lolenge ya bokambi na bango. Maître Jérôme Mouniangi, le docteur Jérôme Mouniangi a trouvé qui solution na Madagascar ya ki aza déjà na mboka ba population mingi bazana esenga parce que ba biki kuya na ya eza couper ça quand même solution. Docteur Mouniangi azali magicien te ndeko na ngai. Oui. Docteur Mouniangi azali technicien azali expert na domaine na ye akosala oyo akosala mais tant que toko continuer na même système oyo gouvernement azali kopesa misolo te tout ça docteur Mouniangi lobby bako tala eli sous ndenge bazali kotala docteur Mouyembe parce que docteur Mouyembe ndenge na lobby asengi misolo kino na moya lebo pesa misolo wana te est-ce que soki lelo Mouniangi aye asengi même misolo oyo Mouyembe asengaki est-ce que bokozala na makoki bokozala na capacité ya kopesa yango donc c'est ça justement esika mbeba ezali esika problème ezali donc lelo toki kozwa même docteur Raoul aye na Kisasa aye na Congo même problème est qu'on s'est posé quelle est la politique ya santé la politique publique ya santé na école na biso bazali ko kambalelo contre volonté ya peuple congolais penser na bango politique na bango pour na makambo ya santé ezalaki nini pe lo lenge nini bazali ko mettre en application mais ba ko répondre mais kasi toyebi ke toza na état de droit ceux qui bakambi mabe qui mosolo bazwa qui mona mosala monanité justice abosala mosala bazali déjà ko kamba mabe bazali déjà ko kamba mabe ndeko nanga kozela te omona to kufa kozela te omona ete ekolo etelema pour comprendre que bazali ko kamba mabe bazali ko kamba mabe parce que lelo yo nakotisa moi eloko moko tozali déjà na crise oyo parce que coronavirus crise na yango sanitaire tolobaki komema oyo babengaka na lopoto récession économique oui. Mais bazali kokamba lelo mayele nini oyo bango batie déjà en place lelo pour être conséquence ya crise sanitaire ya coronavirus ya lelo et se faire sentir lobité bakozela to comme lobby po baloba lisusu ete coronavirus moto esali yango. Donc, qui nous a moyen lelo komona na débat na niveau ya parlement, bazo mema biso toujours na distraction ya justice, mukuna, kamere, ndenge na lobby awa débat wana ya justice ezali pouvoir judiciaire et sala mosala na yango et sengeli kotika yango sala mosala na yango. D'accord. Mais ce qui otali ozomona bakambi ya ba parti politique minene wana tout bazoya toujours na ba distraction wana ya justice tout ça ezali plus bazomema biso na niveau ya polémique. Merci. Le lobby justice et sala mosala na yango ba les isolation des moutons ba na ko répondre na ba acte na ba na niveau ya justice mais ba bazali ko kamba na niveau ya parlement pe ba o nyos tout bazana pouvoir wana contre volonté ya peuple congolais et sengeli ba la kisabiso horizon na bango pona mbula misa to etikali ezali nini. Merci maître, merci beaucoup. L'émission na biso toza na rubrique plutôt les internautes parlent na kati rubrique wana to sélectionner ba meilleures questions pour na kutuna ba invité na biso auto annonçaka déjà na page na biso mais kasi tozong après pour na mituna na biso. Voilà maître motuna liboso ezalaki l'internaute a biso totuna maître
est-ce que la Mouka a croire dans la justice congolaise? La justice, au moni, d'abord, sur le plan d'un principe, tous allons pouvoir misa topé, Montesquieu, à l'obaïté, nakati na pouvoir autre, tous allons une séparation à pouvoir, tous allons pouvoir judiciaire, tous allons exécutif, puis tous allons pouvoir législatif. Oui. Si kaoyo, ko croire na justice et l'ingi kolobanini, ko croire na justice et l'ingi kolobaïté. Bazali ko kamba ekolo, bazali na exécutif et sengeli ko mettre en place politique, yamalamu politique, c'est-à-dire vision. Vision, oui. Oyo ko sala été chaque pouvoir est fonctionner en toute indépendance, pe sengeli pour être indépendant soit à l'appliquer, ko accompagner bango na misolo o sengeli, ko accompagner bango na en tout cas liberté, il y a indépendance, il y a pouvoir na bango pour être bango sa mosala oyo sengeli. Siko soki totali sur base il y a principe wana ndenge Montesquieu asila ko établir yango na mboka na biso est-ce que ezali ko sala malolenge wana ngana ko yanola oyo te ezali lolenge wana te Abuzo croire te. Non mais ndeko na ngai soki otali lelo na otali kotali sa makambo ya 15 millions kino na moyi ya lelo tomona baleka awa ndeko Chilombo alobi ete rétro commission ezali légal ye moto aloba yango tomoni ndeko mosusu Shadari alobi totuna ndeko na biso oyo alia misolo ya 200 millions ya Jekamine alobi soki bomeki kotuna ye mituna toko paralyser mboka Shadari aleki justice na makasi te ndeko Shadari azali kotambola kino na moyi ya lelo moto alia 200 millions azali kotambola les kino na moyi ya lelo bato oyo coordonnateur ya 100 jours oyo ndeko Kamere atangi kombo na ye kino na moyi ya lelo tozo espérer que Zuzi parce que ngai nazali ko croire na ba personne oyo bazo faire partie ya appareil judiciaire. Merci, mais justice en tant que pouvoir lolenge bazali ko kamba yango politique on va mettre en place wana ezali politique moko oyo ezo simba te internet aleli alobi baza ko se sentir abandonné aza mutala muka précisaki atuni ba leader na biso baza wapi abotuni na biso maître ba leader na biso baza wapi depuis to bani crise o tilelo to se sentir abandonné donc bana bitike te na banza ete esengeli koyanola omoni bitumba o tozali kosala ya liboso ezali bitumba ya peuple congolais oui eza bitumba ya ba leader te ba leader bazui mokumba mais peuple eza na sima ya vision ba leader mais non peuple moto apesi biso vision wana pe biso tozali ko matérialiser yango donc peuple alobi esengeli komema changement peuple alobi esengeli komema état de droit vrai esengeli komema alternance ya solo yango moni tango to kendeki maponami apesi mwana mboka Martin Fayulu bokambi po ete amema vision oye peuple alingi yango moni baoyo bazali ba ennemi ya peuple baoyo bazali ba ennemi ya peuple congolais basali manso po ete peuple accéder na pouvoir na mais biso lokola tozali ba républicain tozali ba tolinga ko tambola toujours na nzela ya mibeko tolobaki tokobotola bango bokambi ya peuple na nzela ya mandoki te tokobotola bango bokambi ya peuple oyo bazwi wana na nzela ya brutalité te tokokende na bango na nzela ya ye moko peuple kolo pouvoir mpona kotalisa ete peuple esengeli oleka na nzela songolo po ete orécupérer pouvoir na yango na mokusi na koloba ete tozali na confinement président élu, puis moi Namboka Martin Fayulu, moi Namboka Adolphe Mozito, c'est tout à fait normal. Bazali pour observer situation sanitaire au pour nakota la ndengeni ba pour répondre. Mais bien que ça, Bazali chaque fois que vous allez en contact na peuple na bango par Banzela, il y a ba collaborateur na bango au tozali par Banzela, il y a ma comment au Bazali ko comment ko s'adresser na peuple na bango. Donc bref, ndeko na biso a bien été bakoki jamais que vous allez abandonner parce que bango nde bato ya liboso moto bapesi biso mokumba na pe biso tozali kosala bobele se oyo bango ba dernière question nomination ya ba chef religieuse na moto ya caisse solidarité oyo tomonaki monseigneur Ambongo aki ko komibenda après mais kasi peuple internet alobi ba don mingi ezo ke na kesa solidarité te mais kasi ezo ya na centre Lindonge et pas monseigneur le cardinal Fridolin Ambongo ba don belé ezo kota kuna eza manque à confiance ya gouvernement na biso to eza kaka parce que l'église catholique eza peut-être mieux organisée par rapport à bani ya liboso eza été peuple azali na confiance ya ba bazali ko kamba contre volonté na été parce que moni bayaki ya balobino 100 jours
babimisi 470 millions lelo oyo misala oyo ezosala mananzela wana tozomona ils ont représenté même pas 20 millions ya pamba oyo misusu toyoki balobi jusque là balobi ete ndeko Kamere il aurait détourné misolo ndeko Kamere par le non soki détourné ezali nazalaki nga moko te tozalaki na basusu atangi bango banso mpona kotalisa ete confiance non seulement bato wana bazwi pouvoir ya peuple na lolenge esengeli te confiance ya liboso ezangaki wana ya mibale bamikotisi na ebonga ya bokambi contre volonté ya peuple babandi kolia peuple wana lisusu misolo na ye yango omoni peuple soki lelo oyo ndenge olobi wana aponi nzela ya kokende kosala badon na ye na église catholique c'est tout à fait légitime et normal parce que église catholique esengeli koloba solo ete bazali bato oyo tango Kabila atelemaki awa po ete akende na 3e mandat contre volonté à peuple, l'Église catholique a accompagné qui bayi politique pour na bitumba wana. Église catholique le lotango bango bazali kokoka kotonga ba école. Ce ko tali ba école nyonso ya l'état bana bafanda kana sena mabele. Mais ba école oyo bana bazali kofanda na mwa ban bazali kotanga mwa bitelo ya malonga ba enseignant pe bazali kozwa mwa misololo me ya malonga po ale s'appelle libota na ye ezali bobese na ba école catholique yango moni peuple soki azopesa bango confiance lelo ezali pona otalisa solo ete bazali bato ya bwanya mais na lingi na lobelo comme ke 30 secondes maître po tokomi na suka esengeli ko reconnaître ete tata Fridolin Ambongo azali moto oyo ayoka kambela ya peuple oui parce que tango ndeko Chilombo a chaki ne sika wana biso bayila muka togangaki totelemaki tolobaki tata episcope akoki kokota na libunga wana te parce que ezalaki piège oyo ndeko Chilombo asilaki kotiela tata episcope soki andimaki kokota na bokambi ya eloko wana elingaki kozala lokola bango na kati na bakolaborateur na ye azali na bato bazalaka kaka mwa maboko milai bazalaka kaka na mwa makambo ya bo balingaki basimbakaniaka angani ya peuple pe elingaki komata na moto ya tata episcope yango omoni tata episcope ntango tobeleli ye asokoli maboko alobi ye akota na makambo wana te pamba te ye azalaki moto ya liboso oyo abelelaka koloba ete pouvoir oyo ezali pouvoir oyo ti na nzela ya peuple te ilingai kokamwisa biso soki ya ndimaki lisusu kokende kokota na bokambi oyo moto wana alingai kopesa ye yango wana esengeli tofélicité to reconnaître solo capacité na ye ya boyoki capacité na ye ya écoute oyo esali ete ayebana komibenda mpe azonga nsima maître tokomi na suka ya émission na biso bozalaki ebele ya kolanda biso topesi bino merci napesi merci na équipe technique na ngai na nsima ya caméra toza na Jacques Libula na réalisateur le grand réal Francis Digipro bolanda émission na bino point de vue sur l'actualité en exclusivité sur Digipro TV votre chaîne et puis bosanate na suka ya kolanda émission bo s'abonner parce que ceux qui bo s'abonner nde bo kolanda nyonso en exclusivité et puis boko rater le côté ngana bino tokomona na mikolo ya merci beaucoup au revoir.